Comme Shanza. Pourquoi ça va? Mpita bwa lo abramo ne bwa sa mishikumoto. Nale kalika mwana belisi ka mutu. Ce soir, Pourquoi? le chapitre de la leçon que nous allons voir. Cette clé Fongolo sambo pour être puissant pona kozala na nguya ou bien être puissant to pona kozala na nguya ou avoir la puissance. to kozonguya. Je vous ai enseigné la sécurité. Natangisi bino bokengeli. Quoi faire? Nini esengeli kosala? Mais il faut que toi-même. Kasi esengeli yo moko. Écoute-moi bien. Yo nga malamu. Parce que l'évangile Po ete sango malamu. n'a pas la puissance. Eza na nguya te. L'évangile, Sango malamu. c'est ça la puissance. Ya mwana na nguya. There is power in the name of Jesus. Non. La puissance, hein, Nguya c'est le même Jésus. eza Yesu ye moko. Ne dites pas que Jésus a la puissance. Non. Jésus a la puissance en lui. C'est pourquoi quand on évoque son nom, Koloba te Yesu za na nguya kasi Yesu za na nguya kati na parce yango. que le nom de Jésus, c'est ça la puissance. Po ete komba na Yesu yango na C'est nguya. pourquoi, Ne yango. quand tu invoques ce nom-là, Sango za la komo. les chaînes se brisent, Mingelo za buka. les maladies tombent. Maladies quoi? Parce que Quoi? dans ce nom-là, Na kati ya il y a komo. la puissance. Et Eza na nguya. j'espère que ce soir, Na lingine tena je poko. puisse faire Na osala un transfert. transfert. Je ne sais pas, ça serait par Western Union, MoneyGram, Juba, je ne sais pas, mais je vais transférer la puissance de Christ en toi. Na ko transférer nguya ya Kristo. Kati na yo. Bazoka te. Il y a une petite préoccupation. Eza na moto na moke. Papa, Tata, comment accepter l'appel? ndenge nini kondima mbiangama? Comme vous avez parlé hier, Ndenge olobaki lobi? c'est soumettre à la volonté de Dieu. Ko se soumettre na mokano na Nzambe. Oui, écoute-moi. Yokanga. Oui, écoute-moi. Ndi yokanga. Cet arbre Nzete oyo est enraciné eziti bezinda dans la terre. na kati ya mabele. Et la terre Pe mabele dans la main. na loboko. Les jours Mokolo. Mokolo. où l'arbre se décidera Nzete ko so mokano. de quitter la terre, Kolonga mabele. finit le survie de l'arbre. Esili na bomo ya nzete. Parce que quand Dieu a créé, Pota Nzambe akelaki. il a donné l'ordre à d'autres choses de créer aussi. Apesaki miti na beko moso po ete bikela Il a pe. donné à l'eau Apesaki na mai de créer aussi. ya kokela Et pe. si l'eau Pe mai a créé les poissons, ekelaki mbisi. hadichikala Tango mbisi. chibenga mai, Esobola mai. chambani mpinje, Elebisika. nyaka vivre, kumukuna. Na mabele ka. C'est-à-dire quoi? Elingo lobalingo. Liwa. C'est-à-dire quoi? Elingo lobalingo. Na shangweo. Atayo. Fatu vodu bushtumunda mwe. Tango toka mukumaka pa yo. Wakwenza madu ansa. C'est-à-dire comme tu es là, Elingo lobalingo. c'est fini pour toi. Esi esili pona yo. Ujimwa kushana bene nyamu jisambila. Okoza na yete osoka na mayangani. Pèse-toi toi-même. Mita la yo moko. Je te dis ceci. Nazo babu. Hangu vana muchima wewe. Tango ya motema na yo. Wenza malumi. Wewe manako saba Uva kama. uchina zambia. Ukaji uva bushito. Nimu wakutendele. Nimu wakutumbisha. Nimu wakufila. Tu n'es plus dans l'appel. Osasu na mbianga mate. Muchi wabenyi malaba. Zete boyi mabele. Wabe ntekaime mu mai. Erebo tsanga na mai. Ça va? Matondi. Ndako. Kendelo na mai. Chikash. Loboko. Les 7 clés pour avoir, ou bien pour être puissant, ou bien pour avoir la puissance. Fongolo sambo pona kozala na nguya to kozanguya. Je vais m'introduire avec l'évangile selon Luc. Nazo mingi sana sang malamu kona sang Luka. Luc chapitre 2, Luka mokapo mibale. le 52e verset. Nzela tukumitano na mibale. Je reprends Nazongeli l'évangile selon Luc, sang malamu kona sang Luka. chapitre 2e, Mokapo mibale. verset 52. Nzela tukumitano na mibale. Évangile selon Luc, chapitre 2, le verset 52e. Et je lis au nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Amen. Et Jésus croissait en sagesse, en stature et en grâce devant Dieu et devant les hommes. Amen. Recommence s'il vous plaît. Bandela no. Et Jésus croissait en sagesse, en stature et en grâce devant Dieu et devant les hommes. Amen. Que me change ça. Poka misanga Nzambe. Mais tu peux t'adresser en Chiluba. Oko balusango na chiluba. Yesu fuenda ujunda mulungenyi, Wendu kola. wendokola mulungenyi, mumenji, mungasa, kumpala kwa nzambi, ni kumpala kwa bantu. Amen. Amen. Pinje mungu achira kuchana. Sika osimena na boko. Mwambire ni. Yebisa ye. Tu vois Yesu uja ani wenza kwa kukola inangu chini mukonga na. Oh Yesu abanda koli atoko sala po akola bongo ezakini. Parce qu'on parle de la croissance. Po bazolo bela pona bokoli. Je reprends, on parle de la croissance. Na zongeli bako bela pona bokoli. La croissance Bokoli est fruit ezambuma de l'environnement, ya ntinga de tinga la nutrition ya kolia ou bien de l'alimentation. to ya biloko to kolia.
C'est-à-dire que elingi koloba s'il croissait soki abanda kokola en stature, na mayele na bomoto, na bomoto c'est qu'il était gastard. Sa corpulence nzoto na ye reflétait quelque chose. ebanda kotelesele C'est ce komoko qu'on appelle la stature. yango nde bakobenga nzoto C'est que la stature du Seigneur nzoto na nkolo était imposant. ezalaki penina ya En makasi grâce, na ngolu Mumalo of Wens. na makambo Et malamu en sagesse, mpe na mayele Boachini, Mpona nini? Boalubamusani, mpo bakutaki ye mon tempelo na tempelo avec 2 mètres. na bakozi Pourquoi on l'appelle maître? mpona nini babenga maître Quand même, le maître pas d'échantillon. babanda kobenga On l'appelle maître babenga parce monakisi qu'on l'a trouvé mpo bakutaki ye à table Na mesa. avec le docteur de la loi Na bayebi ya et il les mobemba. avait épatés. mpe alekelaki bango na mayele Le maître, olingi babenga ngo molakisi tu du moins un chi, oyo osala ezani tu m'as coûté Chabantoni. oyo ekosukisa bato Tu es maître. ye oza molakisi mpenza Jésus, parce que ce jour-là, yesu mpe te mokolo on wana l'a trouvé bakutaki ye à la table. na mesa Et le docteur de la loi mpe bato s'étonnait, babanda kokamwa à son sujet na ntina na ye pour voir son âge mpona komona age na et ye ce qu'il parlait et ce qu'il faisait. koloba. Et ça le dépassait. mpe banda koloba Nous sommes tout heureux. na se turo Nzambe akole na menshi. nzambe abanzela yo Je file koko. lipesa Bwa. Pwete. Bwa ba wasu waso. bisika nyonso kovanda Bakema Nzambe we. bakama nzambe na yo Bakukema. Bakema. Bakema bana beba. Bakema bana yo. Bakema maroso di bakama wezi. makambo nyonso osa Wanode. yesu Kwa la kana njimo Nzambe. kembisamako nzala to nini yango Wanode. yesu C'est-à-dire, elingi koloba pour avoir la puissance, mpona kozwa nguya il y a des ingrédients eza na baingrédient qu'il faut mettre en pratique. oyo esengeli kotia na misala Anyukwela mu mayi, to kotia na mai kunwa, komela anyukujilaba, to komipakola anyukuji. to kolia Et j'ai énuméré 7 clés. mpe natangaki fongolo sambo Et aujourd'hui, mpe lelo nous allons un peu innover. tokoinove nano Comme ce sont des plats que nous allons partager, lokola eza bapla basali le premier plat, ntango nazona basali na liboso je donne 5 minutes naope 5 minutes pour chacun fasse consomme. po ete moko na moko alia Yo loko le bandi, dans le but sala nyonso sala wana oyate. Chikash, loboko chikash. loboko Puissance veut dire quoi? nguya elingi koloba nini Puissance veut dire nguya elingi koloba le pouvoir de s'imposer. pifo ya komivandisa Le pouvoir d'imposer son autorité. pifo ya kovandisa bokonzi bwa yo Or, le pouvoir, wana pifo c'est un ordre. eza motindo Que me change ça? bokamwisanga nzambe Que me change ça? bokamwisanga nzambe ti Que me change ça? bokamwisanga nzambe ti Eric fouillé pour moi. erik lukelanga Luc luka 10, mokapo zomi 18 nzela zomi na mwambi à 20. kino na tuku mibale Luc chapitre 10, le verset 18 jusqu'au 20e. Jésus leur dit, je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Pardon. Allez-y, pardon. Allez-y, ok? Jésus leur dit, 1. je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Ok. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions, Ok. et sur toute la puissance de l'ennemi. Et rien ne pourra vous nuire. Cependant, ne vous réjouissez pas de ce que les esprits vous sont soumis, mais réjouissez-vous de ce que vos noms sont écrits dans les cieux. Amen. amen Je te retiens encore là, s'il vous plaît. Recommence le 18e verset. bandela mokapa zela ya zomi na liboa Recommence. bandela Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions. Non, 18. zomi na mwambi Jésus leur dit, Ok. je voyais Satan tomber du ciel comme un éclair. Arrête-toi là. telemaka wana Je vois Satan comment? namoni satana lokola Maman, moko là, ici. mama boloba Je vois Satan. namoni satana C'est quel mode là? ezali moto nini wana C'est le passé. N'est-ce pas? Vérifie-la toi avec moi. Je voyais Satan. N'est-ce pas? oui tombe Je voyais Satan tomber comme un éclair. N'est-ce pas? oui C'est le passé. oui C'est le passé. N'est-ce pas? oui L'impératif. Mais le présent c'est quoi? Le présent c'est quoi? Je Maintenant, maintenant moi, ngai quoi qu'il est tombé, atanenga kwe moi maintenant là, Nasikawa. je fais quoi? nasali nini yo Je fais quoi? nasali nini yo Tu l'olweji. Poko yo. Satan. satana Nous avons mon kuluka. Ata kwe. Mu famille we. Na libota na bi. Mu vie we. Na bomo ina yo. Tu l'olweji. Sikawa. Nzambe amutomba chibage. Nzambe amutomba chibage. Uduku vesha makazi. azopesa makasi Nous avons mon kuluke. Ata kwe. Nous avons mon ndechinye. Ata usalaki. Tu l'olweji. poko yo Batika baje mumvani azoka nga badinga to ndenge nini Là, il y a 2 temps.
qui me fait souffrir mentalement. Satan était tombé. Il avait la liberté de faire tout. Comme moi je suis venu, il demeure là. Mais moi maintenant, ce que je fais, c'est de vous donner. C'est-à-dire que le pouvoir, c'est l'ordre. Si tu agis aujourd'hui, ce n'est pas par ta force. Si tu agis aujourd'hui, c'est parce que le Seigneur t'a donné, le Seigneur t'a donné l'ordre de marcher sur les serpents et les scorpions. Et il vous a dit que dans tous ces animaux-là, de leur pouvoir, de leur venin, de leur force, ils ne te feront rien. Ils ne te feront rien. Ils ne te feront rien. Quoi que dans la famille, c'est plein de puissance diabolique, sorcellerie, puissance de liens. Mais ce soir, l'autorité que tu vas quitter de la part du Seigneur, c'est pour que toutes ces puissances-là deviennent caduques, et tombent devant toi. Comme leur maître avait tombé. Et ce soir aussi, au nom de Jésus, toute conséquence, tout problème que le diable avait amené dans ta vie doivent aussi tomber. Même there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Yes. To break every chain, to break every chain, to break. Oh, there is power. There is power in the name of Jesus. Oh, there is power. There is power in the name of Jesus. Oh, to break every chain, to break every chain. Oh, to break every chain, to break every chain. Oh, to break every chain, to break every chain. Oh, there is power. Merci. Chikash. J'aimerais qu'ils sortent investis du pouvoir. Puissent acclamer pour les rois. Tu vas commencer à dominer ce soir. S'il y a des doutes qui commencent à persister en toi. Tu vois la chez chrétien toi. Et ce soir, que ce pouvoir revient à toi. Chikash. Les 7 clés, je les énumère. Dans ma petite tablette ici, il y a plusieurs applications que je peux appeler logiciels. Chaque application est bien définie. Sa mission, ce qu'elle peut faire. N'est-ce pas? Mais ces applications sont interconnectées. Mais la base, il faut que la tablette soit chargée. Pour que ces applications aient la capacité de travailler, il faut que la tablette soit comment? C'est que sans la charge, les applications seront foutues. Première clé, le pouvoir de la parole de bénédiction. Le pouvoir de la parole de bénédiction. Première clé. Premier plat que tu dois commencer à consommer. Le pouvoir de la parole de bénédiction. Deuxième clé, le pouvoir de la parole prophétique.
Je vais vous donner la différence entre la parole des bénédictions et la parole prophétique. Troisième plat, l'unité et l'attachement à consommer. L'unité et l'attachement. Quatrième plat, le pouvoir du sacrifice. Quatrième plat, le pouvoir du sacrifice. Et le cinquième plat à consommer ce soir, c'est l'application de la sémence. La sémence. Sixième plat, la louange et l'adoration. Sixième plat à consommer, la louange et l'adoration. Et le septième plat, qui est comme base, la prière. Des acclamations pour les rois des rois. belela kombo na Yesu tango so bela kombo na Yesu oyebise pesanga makasi pona sala makambo oyo ata kotelema likolo kotelema molimo na Nzambe pesanga makasi na sala makambo belela mbela makasi Yesu akula loba Hallelujah. Who can stand against the King? No one can. No one will. Who can stand against the King? Who can stand against the King? No one. No one. Oh, no one. No one will. Oh, who can stand against the Lord? Who can stand against the Oh, Lord? no one. De la parole de bénédiction. C'est quoi? Un jour, Pierre venait pour entrer dans les synagogues. Mais à la porte, il y avait un paralytique que le Seigneur avait laissé. Que le Seigneur avait quoi? Il avait fait quoi? C'est quand Jésus est entré dans cette synagogue-là, ce paralytique-là était toujours là. Mais il ne s'en est pas occupé. Mais ce jour-là de grâce, quand Pierre venait lui, ce jour-là, le paralytique a eu le courage. Le paralytique a eu le courage de demander à Pierre. Lui croyant qu'il demande de l'argent. Mais son esprit communiquait à l'esprit de Pierre que j'ai besoin du salut. lelo nazoluka ete molimo nanga ayoka wa molimo nazoloba eza te moloko na ezoloba moloko na yo ekokokosa kasi molimo na yo ayebi ndenge ozodioka makambo ekeli yo mpe lelo mon nuit spirituelle litoyi na ngai ya molimo est attentive eza koyoka pour écouter mpona koyoka les cris de douleur kokanga ya pasi oyo eza kati na yo et ce soir mpe na poko je vais te répondre et ce soir c'est que tu caches aux gens dans ma prière matinale j'ai demandé à Dieu que eza mwana mujisangi shema kimbutu wakula to kimbutu mvabundu Nzambe a touché on doit amputa en venant, et Pierre s'est senti concerné. Alléluia. Amen. Est-ce que sentez-vous concerné pour la vie des enfants de Dieu? La première des choses, quand nous sommes serviteurs, c'est d'être conséquent que leur vie nous appartient. Et Pierre ouvre la bouche.
Pierre ouvre la bouche Petro fongoli monoko. et déclare ceci. Pierre sort la boule. Je n'ai ni l'or Nasa nango lote. ni l'argent. Ata palata. Mais c'est, Kasi oyo. mais c'est, Kasi oyo. mais c'est. Kasi oyo. Qu'est-ce qu'il a fait à lui? Nini azaki nango nakati. Il a fait la parole Azaki na liloba. des bénédictions Ya lipamboli. que Jésus lui avait dit que Oyo yesu bisaka ite. Pétrus, Petrus. si c'est pas toi, Nicolas a pas je bâtirai Nakotonga. mon église. Lingoma nanga. Les portes, Bikuke. les portes Bikuke. de séjour Ya bisika. de la mort Ya bawe. ne provoqueront point Ekolekate. contre cette porte. Pour limosa. Et à ce jour-là, Pe mokolo wana. Pierre s'est dit en lui-même, Petro si mokolo la wana. mort, Soki liwa. si la mort Soki liwa. ne peut pas résister devant moi, Ekokotela matele bosala. a fortiori Na koni wani. une maladie. Mokono. Jinju vole Na somi yoka lelo. bwani nsambi juweza bwa. Pwete zama osala likambo. Lelo Lelo. jinju vole Na makasi. somi yoka na makasi. Bwani nkani fami kusika. Pwete minyola bakangi yo. Nsambi wani. Nzambe na nga. Kimweba to. Ya yote. Nsambi wanyumela. Nzambe na ngai. Juko sanga wani. Azokboka minolo wana. Jinga mbana luse. Nazo bana. Yeba byose. Ya yonyoso. Bikaza bichimina. Wale saka ukulu. Kunsambi unyi ndomba lela. Na nzambe na kusama lelo. Yebabi. Ya yo wana. Bifinga na muchaji she. Songa na tolo na yo. Bana beba. Bana na yo. Bakaza bashimba kane. Ataka kubeba. Bakaza bakaye. Ataka kubeba. Lelo. Lelo. Nsambi mukulu wa mbela. Nzambe na sambeli yo. Kosutuka. Okosutuka yo. Okosutuka. Okosutuka lelo. Kosutuka. Tu seras surpris. Regardez. Jésus. Écoute les paroles de Pierre. Yo kama la bapetelo. Mais ce que j'ai, Kaso na zanango. je te les donne. Nazo pesa ngo. Pas à mon nom, Kasi na komona pas ngati. à ma force, Kasi na makasi mais ngati. par Kasi. les noms Na kombo. de celui Ya oyo. qui m'a investi. Apesi yesi nga. C'est-à-dire, Elingo loba. les paroles de bénédiction Maloba lipamboli. t'accompagneront. Eko yangela Les yo. paroles de bénédiction Maloba- sera toujours avec toi. Maloba- Partout où tu vas passer, Maloba- Maloba- ces paroles-là, Maloba wana. c'est ça qui va faire que Ya yango na kosala ta ete. vie Pomo ina yo. puisse avancer, Eko ngende liboso. ta vie Pomo ina yo. puisse réussir, Eko ngende kolonga. ta vie. Pomo ina yo. C'est-à-dire que Elingo loba. quand tu as la bénédiction, Tango tala lipamboli. ce n'est pas que Eza kaka te ete. on a éliminé les obstacles. Balongoli bibaka. Non. Te. Du coup, Bibaka bizali. Bibaka bizali. quand tu parles là, Kasi loba wana. il va jouer son rôle. Ekosala musala nango. Des acclamations pour les rois des rois. Maboko pona mokosi na bakonzi. Même Goliath, Ata Goliath. ni David. Na Daudi. Ni David de Moutangila. Tango to atelier. Oui, Alobi yo. Uju Lokonji. Oso epananga. Ni Dufuma. Na likula. Ni Ngabu. Na nguba. Mwa le bintu bien vite. Omemi bilo olati bilo Il y a bitu. des zambia kweli. Na kombo banzambe na mboka na bitu. Même. Ngai. Na shemu ifi mju. Ata mukuse pana yo. Kadi David taila Goliath. Tango to atelier Goliath. Mvuala. Alati. Mwambula. Amemi. Mwikala guerrier. Azama bundi. D'expérience. Na boyebi. David Duambani. Daudi alobi. Même. Ngai. Hanga soba kwa kule. Tango na ngoloba. Hanga soba kulwanga. Tango na mbunda. Chakulwanga Na kubunda te. Wadu jina experience. Pona sana boyebi. Chakwenza. Na kosala. Wadu njumune na. Pona za monene. Wadu njumune to. Pona za mulaiki. Kati meme ni ngezi. Kasi ngana kosala. Ele Yesu alléluia. Pesi so haleluya. Dieu le dit. Poko. Tu vas parler au nom de qui? Okoloba na kombo na nani? C'est-à-dire, Eli koloba. la parole de bénédiction, Liloba elipamboli. c'est la transmission Ezali transmission. de pouvoir, Ya pifo. d'œuvrer Ya kosala. comme Dieu œuvre. Lokola nzamba kosala. La parole de bénédiction, Liloba elipamboli. c'est-à-dire que Eli koloba. tu es maintenant connecté Ozasika kongama. à Dieu. Na nzambe. La puissance qui est en Dieu, Nguya ezaka na nzambe. si cette puissance veut agir, Soki nguya na nyo sala. passe par toi Ezole kanipa na pour yo. poser un acte. Pona kosala esali. Moi, Boudi Moussomba, Bisiko vandi wana. Makanda Nzambe, Makasi na nzambe. Abwela Mundamu, Ekota kati na yo. Wa Enza Bwalu, Po ete esala Wa makambo. Muntu Jukuru Seko de Po Ba, moto za pasi na Nuji Nizala, Ata za na nzambe. Makanda Nzambe, Makasi na nzambe. Abwela Mundamu, Ekota kati na yo. Wa Muntu Awu, Po moto wana. Amona Chanza Chanza. Amona loboko na nzambe. Jingamba se, Nazolobe. Sami Wenu, Libota na bino. Nimutegela Pashi, Ata batela mwana se. Makanda Nzambe, Makasi na nzambe. Abwela Mundamu, Ekota kati na yo. Daniel Akayende, Daniel yemoko. Kimusubira Chamba Chabwa. Abikisaki ekolo na bango te. Genèse 39, 5. Genèse 39, 5. Et maintenant, Sikawa. c'est le moment de consommation. Ezali tango kolia. Quel est bien ce cours? Sembona mboko likolo. Tu Tango zobela kombo na Yesu. vas aussi déclarer. Okoloba pe. Modi Pierre Ambani. Lokola Petro azoloba. Chinji Nach. Oyo naza nango. Jinkupesha. Nazopesa yo. Mojene janganya hapa. Na kombo ya nani? Ya Yesu. Ya Yesu. Rappelle-toi, Kanisa na yo. quelles sont les paroles de bénédiction? Maloba nini alipamboli. Tout ça, Mkwambile. Oyo nzambe ayebisaka yo. Kala mukalenga. Okozala mokonzi. Ni wenza malama nene. Okosala makambo minene. Maintenant là. Sikawa. Pas bien ya Yesu. Tango bela kombo na Yesu. Déclarer. Oloba. Wambani. Oloba ete. Nzambi mungambile. Nzambe ayebisaka ete. Mema. Ngai. Ninkana muntu munene. Nakozala muntu munene. Bana bani. Bana nanga. Na shwe mulowe. Ata oloki. Na shwe mufisha muloshe. Ata pesi kintu. Nzambi mwamba. Ndenge nzambe aloba. Jingamba se. Nazoloba ete. Nzambi achi. Ya nzambe wa. Chikumba. Ezo kokisama. Nuju wenda. Ata kotambola. Nuju bunguluka. Ata kobaluka. Nuju akulawe. Ata kosala. À toi Epa na de yo. confesser Ya kotatola. les paroles
de bénédiction pour que ces paroles puissent agir. Yesu! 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 Déclarez, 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 déclarez. Bandakolo, bandakolo. Déclarez. Bandakoloba. Bandakolo, bandakoloba. Malaba nyonso lipamboli. Wanzambe alobaki na yo. Bandako sakola yango. Bandako sakola yango. Ezala mpona bana na yo. Ezala mpona misala na yo. Ezala mpona libota na bino. Bandakoloba, bandakoloba. Bandako sakola. Bandako sakola. Loba tabaloki. Liloba lipamboli ezokisama. Amen. Amen. Assoyons nous acclamons pour la parole de Dieu. Tovandi na kopeta ngabo pour le banazambe. Mutangina. Talaye. Moi je laisse. Yebisai. Bonne consommation. Bolé malam. Moi bonne consommation. Yebisai bolé malam. Nous passons au deuxième plat. Tozola kana sala mibali. La puissance. Nguya. Le pouvoir. Topifo. De la parole. Yali loba. Prophétique. Yali sakoli. Chikash. Lobako. La parole prophétique, c'est du fer de la parole de bénédiction. En quoi? Nani. O kaka onyeke uwa imela imela esemo. Merci. Madone. Merci. Madone. Chikash. Lobako. La parole de la prophétie vient pour vous montrer l'inverse de ce que tu vois. Merci papa. La parole de bénédiction est là. La parole de bénédiction est là. Et ce que tu vois, et ce que tu vis est contraire à la parole de bénédiction. Et maintenant là, va intervenir la parole de la prophétie pour vous dire que ce que tu vois là, ce n'est pas ça. Ce qui va arriver, c'est l'inverse de ce que tu vois. Merci papa. La parole prophétique donne le courage. Ou bien, la parole prophétique vivifie. Nous avons Paul. Tu iras jusqu'à Rome. Mais Dieu ne l'avait pas informé que par quel moyen de transport Paul devrait quitter Jérusalem jusqu'à Rome. Mais durant le voyage, durant les étapes de la marche de Paul, pour atteindre la promesse, Paul a rencontré beaucoup de difficultés jusqu'à ce que sa foi avait quitté. Mais à ce moment-là, la parole est intervenue. Paul, pourquoi tu es si triste? Ebenezer, pourquoi vous êtes triste? Dieu ne ment jamais. Dieu ne ment jamais.
de l'homme pour se repentir, ni pour s'amender. Bubi bwanzambi. Mabena zambe. Ye mumana kwamba. So asi alobi. Mumana kwamba. Asi alobi. Katufinga na to. Azonga ngasema. Bikala yimwamba bwa bwa bwe. Sekele pona tena nayo. Bichi muni mbifite. Mbula tailek. Nukaji muchubuke. Atoza kubukana. Bintu ni mbishimine. Bikala yimwa. Soki alobi. Tiens ferme. Kanga makasi. Tiens ferme. Kanga makasi. Voluka parle prophétique. Kanisa ilo babo sakuli. Muka prophécito. Ko kanisa. Oloka prophétie. Muka ba prophécito. Oloki masakolite. Muka mujisambi. Oyaki mayangani. Muka wa muntu fita. Moto monso zoleka. Kulenga cha. Asimbi oloboko. Nzambi juamba. Nzamba zolobete. Okoma moto munene. Munene. Tango zolo moto munene wana. Kaji maseko ikomasa. Hajua mtu munene nafo. Tango zolo moto munene. Wewe mushanza la kumbe. Yo tikinza na ndo. Bima kufuta nzu buto. Oh, zala mba futa ngi ndu kwambila. Otele zebiso. Ukonkani? Otuli eske mumanya. Ayebinga. Mwana bimalaba. Ndenge na biseki nolobi. Hajua kujaba lama. Tango kia Abraham. Mwabila Abraham ni. Alabitana Abraham. Ujini mbushi. Osana mem taba. Mikoko. Osana ba mem. Chudi muhangila mwana. Oh esengisa mwana te. Kupesha mwana. Yakala peso mwana te. Mwabila Abraham ni. Azumisa Abraham te. Tel que tu es là. Ndengo zawana. Patuka. Bima. Tuya. Token. Yebula bakimbo yebato. Oh mabele sa yo. Kupesha mwabula. Naka de opesa mabele na yo. Namkwambile ni. Na biseki minute. Muchi nzambi wa. Na onza mbalo bi. Cheba wewe. Oh ya yo wana. Chijimo. Ezarakati. Merci. Kemesha nzambi. Boka musanga zambe. Kemesha nzambi. Boka musanga zambe. Dans toutes ces péripéties, na peripéties no sowana. Paul uju lassé. Paul ateki penda. Uju lal. Alembani. Uju jilanshi. Azoki la bile. Montu kwambile ni. Ndenge na biso kwete. Uju enze jitendelele. Ozo sala kusambe. C'est la base de quoi? Na moboko nini? Uju keba de mujindani. Ola muka na tongo boye. Kwa njingenza 5 jours à 5. Oh mikoro na kusala 5 jours na komela maite. Après bogo ndeshi. Sima po sala ni. Tendela. Sambela. Par mesure prophétique. Nanzela busakuli. Nzambi wambeni. Nzambe lobi ete. Banda kunsu bwanza. Matala ndoko na nzambe. Sala mikolo mimbali. Dans la chiffrologie biblique. Na chiffrologie biblique. Baba kwambile 2 jours. Siko lobi 2 jours. Wena kwamba se. Elingo lobete. Il y a séparation. Ezana boka boka. Entre malo akala. Katete makamaka. Na makamwasi. Dans la chiffrologie biblique. La chiffrologie biblique. Baba kwambile 3. Wena kwamba se. Dieu veut unifier ta vie. Nzambe Et te rendre fort. Dans la chiffrologie biblique. Baba kwambile 4 jours. Wena kwamba se. Dieu va donner séparation. Mon vie weba. Mon famille weba. Dans la chiffrologie biblique, si Dieu parle de 5, c'est-à-dire qu'il va t'imposer une loi que tu dois suivre pour parvenir au salut. Dans la chiffrologie biblique, si on parle de 6, il t'a banni. Maintenant là, je tends vers le repos. Alors, dans la chiffrologie biblique, si on parle de 7, c'est-à-dire qu'il y aura perfection. Et ça la perfection. Sika oyo. Osala usambe. C'est le base de quoi? Na moboko nini? Nasoke nengoma mikolo yo. Ngaka na nzambe mimbale. Conséquence nango. Ozoko mamunene na mulimo. Kasoso bota ile côté. Okosala lokola figue o Yesu amonaka. Asala makasa ebele. Kasala ba mumate. Ndenge muto osala mayanga ya masala. Conséquence. Mbano. Ujutu na kokoko. Oyo kitakuna. Kwenda ufana. Oyo takate. Kwenda mwana chini to. Chibi munda mweba. Mvaba kanda nzambi. Osoka makasa mulimo kati. Suka. Banga jela mpatani. Okomi ngoza tembete. Mutendelela. Na sambelaki. Non. Te. Si mwanza bumuntu una vitamine. Osali ko la muto amela vitamine. Kayusa mato. Azomel bela te, azomela ka vitamine. Azomela vitamine. Esala ni. Chikash. Loboko. La parole prophétique. Quand ça intervient, c'est pour trancher. Et ça pour la repousse. La parole prophétique fait avancer. Et ça tinga liboso. Ezekiel doit bani. Ezekiel a solobete. Bayibize muna bayimba ngai longo. Chanza cha yepo achakadi pambidi pani ni yeye waka ya nani munyuma. Chanza cha yepo achakadi pambidi pani ni yeye waka ya nani munyuma. Nakayitangila bakwetu yakadi ya bunyi ni yeye waka ya nani munyuma. Kemesha nzambe. Waka msanga zambe. Wavulu kuchini. Okalisini.
Mais la musambwa wu. Apokinse bongana. Mutombo so na mustanda chanson. Mutombo tana telemi na temple la matiti. Wakula malu. Alobi makambo. Bujika mustanda chanson na to. Lokola zana temple la matiti. Wakula malu ya zeka. Katu imwa kuita bato. Malu akaji ngenza. Makambo na komisa. Mutombo shibangi. Mutombo shibangi. Wakula mu 78. Alobaka na 78. Qui pouvait croire? Nele yandima. Ezekiel doit me bakangambula. Ezekiel zo ba Quand on m'a mené. Tango mamanga. Là le moi Bénézer. Je suis devant les eaux secs. Nazali boso miko ekauka. Aujourd'hui, Lelo. si l'ordre prophétique, je vais prophétiser ta vie. Je vais prophétiser ta vie. Ce soir, tes os vont se revêtir des nerfs, de la chair et des peaux. Et je vais souffler sur toi. Je vais souffler sur toi. Yes, ouais. Yes, ouais. Et c'est comme tu m'as dit. Et c'est quelle chose le Pangaïtangi. Là on a traqué yango. Dis-moi les mifuba miuma. Na toma miko ekako. Et ça pena kwa makasi. Zambi dunga bidini. Zamba tulinga iti. Mifuba jumona. Miko so mwana. Qui mifuba to? Eza miko se. Qui Israël? Eza Israël. Tu m'as dit que. Zamba na bina. Mifuba jumona. Miko so mwana. C'est Bénézer. Eza Bénézer. Tu y a bien ça miu. Misela mboka za. Kule akum. Mabakamum. Lelo. Je vais prophétiser. Na osakola. Que vous le voulez ou pas. Bolinga bolinga. Au nom de celui qui m'a appelé. Je vais prophétiser. C'est ta vie. Je vais te libérer ce soir. Et la parole lui fut adressée. Fils de l'homme. Est-ce qu'on a dit à un ange? On a dit à un ange? On a dit à qui? On a dit à qui? Et moi je suis qui? Fils de l'homme. Prophétise. La parole prophétique. Pas du Ézéchiel. Oui, Manampinjeo. Udibikisha. Par son nom. Par son nom. Au nom de la parole de bénédiction. Il nous prophétise sur base de la parole de bénédiction que Dieu lui avait dit de prophétiser si les eaux sèchent. Et j'ai prophétisé. Et j'ai prophétisé. Si les eaux. Et j'ai crié. Ossements desséchés. Ossements desséchés. Que vous soyez Bénézer. Que vous soyez partout au monde. Que vous soyez témoins du Christ. Ce soir, au nom de Jésus, qu'une nouvelle vie. Qu'une nouvelle vie. Entre en vous. Entre en vous. Par la puissance du Saint-Esprit. Du Saint-Esprit. Laisse que les chaînes tombent. Que les chaînes tombent. Que les maladies. Quitte. Et que la bénédiction accourt. Dieu est capable de faire tout ce qu'il dit, il fera. Il accomplira toutes ses promesses envers toi. Car ta foi en Dieu, il ne t'abandonnera pas. Il est capable de faire tout ce qu'il dit. Il fera, il accomplira toutes ses promesses envers toi. Car ta foi en Dieu, il ne t'abandonnera pas. Il fera. Il est Dieu, il est juste, oh il fera. Merci. Le
pouvoir de la parole prophétique, c'est pour vous annoncer que prends courage, il y a la restauration. Et c'est le moment de consommation. Je crois que aujourd'hui c'est un combat. Yes, ouais! Yes, ouais! Merci. Madonna. Merci. Madonna. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu vous bénisse. Nous passons au troisième plat. Chikash. Nous passons au troisième plat. L'unité et l'attachement. Eric. Actes des apôtres. Deuxième chapitre. 42 à 43. Tu passes même à 44. Ça va. Actes des apôtres, chapitre 2, verset 1er jusqu'au verset 42e, jusqu'au 44e. Ok. Il persévérait dans l'enseignement des Recommence apôtres. s'il vous plaît. Il persévérait dans l'enseignement des apôtres. Commencez par 41 pour que les gens comprennent bien. Ceux qui acceptèrent sa parole Voilà. Recommence. Ceux qui acceptèrent sa parole firent baptisés. Ok. Et en ces jours-là, le nombre de disciples s'augmenta d'environ 3000 âmes. Comme Ebenezer, allez-y. Il persévérait dans Ceux l'enseignement qui des avaient apôtres. écrit après baptisé, ils persévéraient. Allez-y. Il persévérait dans l'enseignement des apôtres. À la semaine de quoi? Dans l'enseignement des apôtres. Ils voyaient Abou Boy. Non. Parce que Jésus leur dit, allez, faites de toutes les nations mes disciples en les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Enseignez-les à observer quoi? Lelo kuchenu tabamayisha batemweto. Ukadi mayisha mabola. Mais allez-y. Allez-y. Ici, on nous parle de l'unité, de l'attachement, aux enseignements des apôtres, des témoins du Christ. Est-ce que tu es encore attaché à nos enseignements? Témoin du Christ. Tu as déjà lié ta foi. Il persévérait dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. La crainte s'emparait de chacun. Ok. Et il se faisait beaucoup de prodiges et de miracles par les apôtres. Tous ceux qui croyaient
étaient dans les mêmes lieux. Ok. Et ils avaient tout en commun. Amen. Yes, ouais! Yes, ouais! L'unité et l'attachement Bomoko na okangama. concerne surtout Ezotala mingi mingi. la pratique Bosali des dons spirituels ya molimo na yo. et de ministère. Pe lotomo na yo. Il y a la différence Ezana bokeseni. entre les dons spirituels Kati kati ya bil et le ministère. na lotomo. Parce qu'il y avait quelqu'un qui m'avait posé la question. Po ezana mutotona nga mutuna. Non, nous benga de bama mukaba yishito. Bozoba po mama te te. Kada di benda utulenga byanza. Katango bosi mabiso maboko. Là c'est les dons. Wana eza makabo. Les dons. Makabo. Le Saint-Esprit donne Molimo mosata zo pesa. sans distinction. Kolongola mutu Mais te. le ministère, Kasi lotomo. c'est l'initiation, Wana bazo c'est bakisa. l'autorisation, Wana eza c'est ndimisa. le pouvoir Eza mpifo. qu'on donne à quelqu'un Oh, bazo pesa na pour mutu. l'exercice. Po na musala. Ozo maka musoka te. Olo bango sura kama ngasi. Oza na soni te. Soki bayoki yo. Baseki yo. Ils persévèrent Balengaki dans l'unité. na bomoko. Ils persévéraient Balengaki avec attachement na okangama. aux enseignements Na malakisi. que les apôtres avaient appris Bayekolaki du maître. na kolo. Yo lelo olingo bongisa lingomba. Makamna bino mboka wana. Soki bosali bo. Oso bongisa banga malibota na bino. Kaka libota na bino. Oso bongola yango. Kaka ya lingomba. Nde oso boye. Opesa mongo na sobe. Oso boye. Oso boye. Oso lo bandenge na oselo makelele. Tokene tanto tokene makanga. Pasteur osela makelele ngai. Ngai penda bo ngai. Na oselo makelele. Soko sala kata pembeni yao. L'unité et l'attachement. Bamoko na kokangama. L'union fait la force. Lisanga ekosala makasi. Atanda. Là où il y a l'union, Bisika osanga il y a la force. Ezana makasi. Mais Sabala osali kamote. vous êtes divisés. Kasi boza kokabona. Na ndako. Il y a des unions. Eza Bokabwani. bokabona ezali. Ungabi no nzebo archini. Webisanga bokosala kamoni. Yesu yamana ko se. Yesu lobiete. Bukalenge boso bu tafuluka. Bokonzi boso bokaboni. Bujini bukola. Bozana makasi. Bujini bukola. Bozana makasi. Yes way! Yes way! Bantu kwa kuibaka tour de Babel. Bato po batonga linongi ya Babel. Zongela. Bato po batonga linongi ya Babel. Il a fallu l'unité dans la diversité. Esengelaki bomoko na lisanga. Ils avaient en commun Bazalaki na bomoko l'olem. lolemo. C'est pourquoi pour les disperser, Nde pona propanza bango. Nzambe a utilisé la moindre des formules. Nzamba asalaki formule ya muke. Yina du benza hanaka. Abitango basala wana. Boado jombani. Po ya zolo bete. Pêche du joto. Pesanga biliki. Et mu pêche. Oya pesie. Pêche triwel. Pesanga triwel. Oya pesie. Pingeu. Sikao. Et wa kola chitetela. Oya lo bakitetela. Et wa kola chisonga. Oya lo bakisonga. Et wa kola chiyaka. Oya lo bakiyaka. Baleke lai. Botika bango siko. Lelo mu banza lwenu. Lelo na ndako na bino. Nukamwe nono kola mwa kulungu. Bozola ba munoko moko te. Bandi mu ebenezer. Bakamina ebenezer. Kola mwa kulungu. Bazola ba munoko moko te. Et wa kola chitetela. Oya zola bakitetela. Et wa kola chena kanyoka. Oya zola Et wa bakikanyoka. kola chisonga. Oya zola bakisonga. Nous va regarder. Bokoyoka na ndenge. Sauf les enfants. Hein? Kasi kolongola bana. Parce que moi je l'avais vécu chez nous à la maison. Ponga na pikaka yango epa na biso na ndako. Les enfants que vous voyez Bana bozo mono. ont la capacité Bazana makoki de se comprendre facilement, ya koyokana na quelles pete. que soient les langues. Atako minoko na bango. Même si on est dans tukumbelu, Nga na vandaki na tongo na pa na biso. moi na papa leki mo tukumbelu ni mama wenda mfuma kuna ikuchi nsansi. Mwana papa leki na biso ayaki pa na biso autaki na kisasa awa. Mwana mka mfuma kubakamba wa kuna chisonga. Mwana muso autaki bakamba azolo bakisonga. Mko mfuma kusukulu Lubumbashi. Muso autaki Lubumbashi. Ni mwana mko mfuma kuna mko mfuma Lubumbashi basomba. Na wewe autaki Lubumbashi bavandaki. Et moi j'étais là musomba. Nga na zaki wana naswani. Nous bana ba yikili. Nazoka bana ba solo. Uva kuna Swahili. Wewe bana ko Swahili. Ewa kuna chisonga. Wewe lo bakisonga. Ewa kuna lingala. Wewe lo balingala. Ewa kuna chuluba. Wewe lo bachulu. Ils se comprenaient. Bana ko yokana. Même convenu. Na yoka gete. Mwana chisonga wakula. Tango mutakisonga bana ko lo. Mwana lingala wanda muna. O mutalingala bana ko yana. Tchadjabulele. Ezaki ya solo. Je me suis posé la question. Na mutalaki mutu. Comment ces enfants Boni bana oyo. se parlent? Basolo bana. Et ma mère m'avait dit, Mama na ngai bisaka ce ne sont pas les enfants, baza bana te. c'est leurs esprits qui se communiquent. Eza milimo na bango ndeko solola. Kadi wewe, Kasio. kuchelini nyuma habuhito. Osaka supene na molimo te. Kadi chargé, Osia kotondama. chargé, Otondisami. chargé, Otondisami. chargé. Otondisami. Boyo kumele bi ngakulebi. Boye bona soloba. Il faut ngakula ngele bile ko kusheku. Ifona ganga pena ponde oyoka. Ko ngabile ko amuntu ni. Nenga mutu nso ebisenga lelote. Mara jwa kulawo. Makambo solo bwana. Hadi ko chela ngumvoto. Tango solo bana zoka Kala ngote. kalonde mo Facebook. Kaka tango na zoka ndako na Kadi Facebook. sheku mvobi. Nde na zoka malamu. Meme ni bwalo mapita bukoli.
Alipo eleki makasi. Tony Isaka nyinda munyema. Kino Isaka nyinda kiminga. Kemesha nzambe. Boka musanga zambe. Mungu chuchanza. Simani na loboko. Mwambile se. Yebiselenge. L'unité fait la force. Bon moko yeso la makasi. Ba donateur. Ba donateur. Ba disangishi. Ba sangani. Tuza libo campagne. To sala kambo. Kemena ba ko langage mo. Ba sala ba lo kambo. E wambia. Oya lo biwa. Ujano tula. Kaka anti ujuk. Motele mena ya telemi. Yatwenza nokwe. Eta to sala ba mamba disangishi. Ba mamba sangani. Twenza ino. To sala bo. Ujujuka. Kibwa kwa puyeto. Eta mona ko suka. Katwenza nokwe wo. Tamo to sala bo. Ezo bebe. Non. Te. Si nous sommes unis, Ce qui te sangani. ce qui nous reste, c'est pour l'enrichir, l'amender, pourquoi tes contradictions? Pourquoi il y a des divisions parmi vous? C'est Paul qui pose la question. Paul reconnaissez dans tout ce que vous faites que mon tout est fait. Donc Yo sala po Yesu azwake mo kwenji kosala te boeta butumbi po azwake mo te ngabambi jubumfu na yebisaki bango bayo ngabambi jubumfu oyebisa bango bayo après sima nango wanyani d'accord obebisi ya solo après sima nango batu boso ba wanyanya oyebi bato nyonso obebisi wana wambulu busuku bwa omemi mokumba na bango ikana bo soki nzabi vumbe na manje nzambe apakoli bango wa kwenzi po basala wewe décourager yo olembisi bango jakoshi kijibu ya suka ante woro busuku ikana nawo kolongola mokumba ni kozala nango bakukumbashila bakobakisela nasi toi bantu baji mu décourager ani muchimba kacha wonswawo mikumba ya bato nyonso olembisi to obebisi je wana vous parle pour que vous puissiez tirer votre épingle du jeu nazolobela bino po ete boko kokeba na lino nani ni manoso ajuwezi yebeta kono sasa akuchimba kacha ba yabebisa bato akulendula ba yakopemisa bato akusonga kacha ba yakututela bato jakoshi kijibu mokola suka ante woro yebe mbi yakulumbuluisha kolongola masomo na bakosambisa nipa kulumbuluisha bakosambisa kwa malu wonso na makambo nyonso aju mwenzao oyo osali wana bajinga je fais que badinga nalingi ete bandumbuluisha basambisanga wanyinka yanyi mpo na yanga moko kimbwa yebe wewe mpo na yayo te kikai jinkwambi yango wana nezala biso kawika dudu beng soko zo boye benga boye niba kukonkani bakotuna ete kaba vakwambila bayebisaki yo te mubanju lwambila balamani mosi azobisa balama ete tumaku lazare tinda kwata lazare akambila bana betu akende kobisa bandeko wakaba lubumema to Papa koma isika wakaba lukukenga Papa yako nyoma. mujikenga Ndenge mbuto nyoma mwa ite. abana muji mwambile ni Abraham azobisa ete. muntu mana kusambuka Mutu asaka tisi. kenu finga na Azonga to kasuke. bajihambe lwabo bayebasali banda bajini wana baba jinga basala babadinga bajini ba David basala ba David bumva biji babambila bayoko Saba bazobisa jibumva to soki bayoki te sori webawo mbalo na yo na bakwata Yokanga bango. nenu jinkwambila we Lelo nasebisa yo. muji mwebenese Ozana benese. ani wakutafulula Takabona ukabona. wakujivise Takabona ukabona. eyo wa Ndiyo. enza Sala. muji mweo Musala oyo. kingwa bajinga to eza balinga te muji mweo wasa musala eza nzambe mutombo lumu lokambila parcelle moko wabuni moto molomo loka nayebisaka parasole moko parcelle mo menacé parasole azopomela ye wani ngingumbuka ni parcelle wanyewe eite na kolonga na parasole nga yo mutante mamina atali ekima alobi habumbuka ntango kolonga muji mungu sidi bokwa okatinga loboko même nchala de mushima nga na kaka mobimba ti wewa yo kuwaya nde okokende mwene kelese uji mutafula kolo lingombo kaboli wana na kulonda akolanda yo na shewe ata yo bato bajushimba kasha bato zobebisa wana kimbaji to baza bato na nga mwenda bantu abo kolo bato wana mujiko azali mumanyi muji mabikila ayebi ete ni bengi- malova bunawo Pena makabasi nango. wakubasungili Po abikisa wewa bango. bachimba Yo bebisi kasha bango. mwenda bantu abo kolo bato wana na kukonka akotuna yo l'idée était bonne makanisi to mayele ezalaki malamu bokuibaka tour mpo na kotonga lilongi avec base na moboko mwakulu mwefele monoko moko kajifayi mezo bika mweneka kasi ntango makanisi mabe ekende komona nzambe abatanga na chi nzambe apanzaki bango c'est le mode de consommation maintenant eza c'est le mode de eza consommation ntango kolia sikoa pinjeu sikao c'est la repentance qui compte ezali boyamboli nde eza na motu ya nous yakubino ye sokende mabolongo jumana kulu sokotelema tangile ni tala ete est-ce que tu es encore dans l'unité avec l'église oza susumula bomoko na lingomba mulu banza l'unité na ndako na yo bomoko ezali vous restez attaché bozotikala aux kokangama promesses na bilaka mulu kamba chimba kana to bozaki kobeba ele bianza kulu belela sembo na maboko likolo ele bianza kulu sembo na maboko likolo Biblia ya Yesu. ntango tobela komona yesu moi je vais faire les miens ngai na kosala yanga wewe wanka yepe yo moko wewe muso kuchimba kana Soko lingo beba sika. kuchimba kana tuleba buluji obeba zela na Kai boso jikwambili. yango na ele zebisa jijikola Tala makasi. yes we yes why jakuila
Évite la distraction. Ta vie est devant toi. Ta vie est devant toi. Est-ce que tu es fidèle? Est-ce que tu es uni? Tu restes attaché? Pêche mon amour kaji. Attends les cris de mon cœur qui implorait ta bienveillance. Fais tomber mes offenseurs. Fais luire sur moi ta face. De mes lèvres impures, oh mon roi. Oui, je péchais contre ta loi. Et mes cris, mes efforts éternels, tu peux les effacer, Seigneur. Purifie mon cœur. Purifie mon cœur. Sanctifie ma vie. Sanctifie ma vie. Ô Seigneur d'Israël, je te le prie. Amen. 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 Assolons nous acclamons pour les rois des rois. Le quatrième clé. Le quatrième plat. Le pouvoir du sacrifice. Le pouvoir du sacrifice. Pourquoi le sacrifice? Le sacrifice intervient pour le pardon et la victoire. Si tu veux le pardon, et surtout avec la victoire, le pouvoir au sacrifice. Et le sacrifice qui est repentance. Hadi muntu chimbaka na mu jardin d'Éden. Tango moto abebi na ilanga Eden. Wakafuka muntu nzambi. Oya kelaka moto nzambe. Il a fallu alors. Et sengela ki aya. Ambani. Alo beti. Adam, je te pardonne. Nazo limbisa yo. Qui m'aime-toi? Bongote. Qui m'aime-toi? Bongote. Mais qu'est-ce qu'il a fait? Kasini ya salaki. Qu'est-ce qu'il a fait? Nini ya salaki. Nyamu vo mwanza bubya. Nyama salaki mabe. Kala nunganda munesa. Nyamu vo mwanza bubya. Nyama salaki mabe. Mwanza bibi muntu. Oya salaki mabe sa muntu. Nzambi jua ngata nyama. Nzambe zo nyama. Wenze bishapa. Asali ni. Ushipa. Abomi. Wa mashaya pashi. Po makila itanga. Wewe. Yo. Udi mwanza bibi mwewe. Oya salaki mabe sa yo. Anumilo mwabi hitabu. Tama bondele leki. Tuyo mwebe na chini. Ozo la bakuta malongani. Tuyo mwebe na chini. Ozo la bakuta ni. Si mwe ujulo mbao. Ezayo mto sa. Mwenze bibi. Ndo salaki mabe. Si mwe ujulo mbao. Yo zo. Mwe lampata. Ndo salaki. Si mwe ujulo mbao. Yo zo. Mwe munyani. Ndo bebe. Eti ko tulo parler. Si ozo ko bana ko koloba. Mwenye mushila. Ningsenga yi. Changer. Bongona. Changer. Bongona. Dieu vous montre l'exemple. Nzambe le Seigneur ndakisa. Lui le créateur de l'homme. Yemo keli ya mutu. Quand l'homme est tombé, il ne vient pas avec la parole. Azate na liloba. Lui-même. Yemo. Du coup, atanya na wabenda. Awakanga nyama ba. Moi c'est bon tout. Asali ikamote. Masha ya pashi. Makila sopani. Du ngata chiseba. Azui poso. Tu la bilamba. Ekomi bilamba. Wa ngata munyinyi. Azui suni. Ustokoka. Abombi. Il n'avait qu'utilisé que deux au lieu de trois. Asali kaka mibale esika misa. Dans le jardin. Na ilanga. Il n'y a eu que Ezali kaka le sang qui a coulé makila itangaki et la peau na poso pour les vêtements. pour la bilamba. À la sortie d'Israël en Égypte, Na ko maisanga na Égypte. là il fait venir maintenant la viande. Wana zamba yesiko na musuni. Pinjeo. Sika. Musunya wefie. Suni wana sawa. Ujayi pinjeo. Boli yango siko. Mwambile ni. Yebisa mangu. Mumalo nzambi. Na makambo na Nzambe. Étape par étape. Étape na étape. Mwambile nako. Yebisa bongo. Malo nzambi. Makambo na Nzambe. Étape par étape. Étape na étape. Kuti chikondo. Ezana le Nzambi kupele bwa milo. Nzambe ngele pona Kuti mozele. chikondo. Ezana le Kwa mila. Pona maponzo. Kuti chikondo. Ezana le Kwa sacrifice. Pona mbeko. Kuti chikondo. Ezana le Kwa humilité. Pona kumikitsa. Wewe nzambi wewe wewa. Yo komi Nzambe na yo. Mushala standard. Akomi ka sika moko ndenge moko. Akome. Vos cartes mémoire qui est bas. Lokola carte mémoire na yo. Je n'ai pas que votre carte mémoire. Nzambe la carte mémoire na yo te. Chika. Loboko. L'importance du sacrifice. Motuya ya mbeka. Un, Ya liboso. c'est pour le pardon. Et ça pona bolimbisi. Et deux, Ya mibale. la victoire. Pona elonga. Mets ça dans ta tête. Tiango na mutu na Si yo. tu fais Soko lingi. un pardon Bolimbisi. qui sera accompagné Oui, koyangela d'une mo. victoire, Na elonga. ce n'est pas la prière. Et ça lo sambote. Que mes chers Israël. Boka musanga Nzambe. Israël avait péché. Israël asumukaki.
Eli kelena shwenze forto. Eli osala kutu makasite. Ujua kula l'aise. Asola bana kimia. Ujua mbele mungu ana yini Jehova. Alobi ndenge bosaka na yawe nzambe. Mungu alonji ba pousse baba. Lokola balandi basakola bala. Uju wewe. Lokola yo. Uju mvolelo. Ozo kanga lelo. Puis ba pousse baba la. OK pa basakola bala. Ozala basakola bala. Baka du long. Pa yozolanda. Attention. Ke bana yo. Nzambe akufile lo. Nzambe limbisa yo. Wadubwa. Pote. Eli ngwa kulubwani. Elinde alobaki ete. Mvulaka dokito. Mula enokate. Chikash. Loboko. Chikashis. Loboko. Ela Yesu haleluya. Pesi haleluya. Bambi haleluya. Amen. Bon mvulaka lokai. Pombula enoka. Eli ngwa kashuka pasha. To nzambi mwena bantu. Nzambe kolo bato. Wabona to. Alobite. Eli. Bantu kawena makufoto. Bato bako kufate. Mwabi labo. Yebisa nga ye. Kufuto. Kukufate. Mwabi nzambi akwa kuila lelo. Yebisa nzambe alobelo lelo. Mwabi labo kolasi. Yebisa makasi. Nzambi akwa kuila lelo. Nzambe alobela yo lelo. Eli musombuju usha. Eli afani na zofimbana. Ngabe jibambi anga Kampala ni. Na yebisa ke bakameta ngono te Kampala ete. Hajeli wambani. Tango eli ezolo bete. Mvulaka lokafo. Mvule enoka te wa. Mvumo na yebu vomujulu. Ya manaki lokola ya sakina alola. Henda habulob. Zoka sakina mokini. Kemeshani nzambi. Boka misanga nzambe. Penda fenya fa. Yepe wapyo. Mvulujuma. Mbule kauki. Ye mukasomba kutora ndegeri. Ye kovanda na moluka geri. Conséquence nchini. Mabango. Tora ndegeri. Moluka geri. Wakende bishafa. Ezalaka nini? Wakuma. Ndege ni yeye mweju wa mukenji. Wakasibi. Conséquence nchini hapa. Ya mula wao. Wewe mula njula bana mula wao. Ya maboto kwa kala. Mangeni. Kwenda mujulu to. Ozali kolote. Vasibi. Okobiga pe yango. We mwambi. Yo mokambi. Chela bana bazambi mila wewe. Mona kelima beba na nzambe. Nanye. Bosaranga. Bosaranga. Afuye yawo. Mbala musiye wana. Kusabi mwamba ni. Ndeza mbalo bagete. Akusumbila machine. Nda kosomela mutuka. Pinja wa mweje mula. Sika olakeli yemabe. Si wa sacrifice machine ngaye. O sacrifice mutuka yo moko na pete. Wewe kama na mtu mutrampo wa Eliyawo. Yo somo na mutu na trampa eli wana. Nzambe mutu mana. Nzambe atindete. Nda mwamuka jwa mulufuile. Kende pa masa kufela mobali. Akakujisha. Aba na kolesa yo. C'était pour le ridiculiser. Ezaki penda pona ko Kokitsaye. kokitsaye penda. Bumo mitora de gerite. Lokola torana de gerite keuki. Nkamulongo na muka jwa mulufuile. Sina bongisa masa kufela mobali. Eli penda. Eli. Comprenez le langage biblique. Boyoka elobeli ya Biblia. Bomanyeto. Oyebaki yango te. Nono bala mikanda ni Botanga mikanda na bino ya. unokungabela mutu bala mukanda. Oyaka yebisa nga papa na tangaki pe. Usukungale lukongo la mukanda. Olingo to nanga moto na Biblia na wana. Esikoyo. Ni chuva mwamba. Na olo baki wana. Je bajimanyi. Ya yo boyebi. Ni jani. Na yanga. Tuamba nebe. Tolo bana yo penda. Tuamba nebe. Tolo bapenda nga na yo. Tuamba nebe. Tolo bapenda. Afuye ufubi mfwe. Ufubi mfwe. Abana ko yo ngango. Kemeshani nzambi. Boka musanga nzambe. Nzambi tu mwambeni finga lokasa. Nzambe bile zonga makasi. Zonga mbango. Batu bakenge pe. Bato wanyoka mbili. Dike nga Ebenezer. Pasi ya Ebenezer. Ja kumbani. Ekoki. Le moment de subir moi Ebenezer. Eriko kobika mbe na Ebenezer. Ekoki. J'annonce. Na soloba. J'annonce. Na soloba. Au nom de Jésus. Na komba na Yesu. Voilà où tu finga na mofiwa. Mule zo zonga na bomo ngayo. Voilà où tu finga na. Mule zo zonga. Amba na finga na. Loba zonga. Afinga na. Zonga. Makuta. Misolo. Akava baya. Oya kimagi. Aja finga na. Zonga. Aja finga na. Zonga. Kulela. Kobota. Ukava kuma. Uji kufinga na. Zonga. Santé. Santé. Ukava muya. Oya kimagi. Uji finga na. Zonga. Au nom de Jésus. Élie azonga. Quoi que c'est Dieu qui les a envoyés, Attends, ça mène qui il exige un sacrifice. azo senga meka. C'est toi l'autorité. Alebina mokozi yonde mokonzi van sami. C'est toi qui représente Israël. Yonde kotali sa Israël. Comme c'est toi. Lokole sayo. C'est toi. Esayo. Ujumui kala clochard. Ozo tepa tepa. Fikali za clochard. Soki sa ezo tepa tepa. Eza batute. Eza ndeyo. Comme on dit en langage militaire. Lokola balobaka na lobela basoda. Il n'y a jamais de mauvais troupes. Eza kana lisanga ya mabete ya bato. Kaka mokonzi mabe. Ebenezer ya muchimba kana. Ebenezer ya muchimba. Ebenezer soki bebi. Kineno to. Eza binote. Ni bambanga. Bakolobana. Il n'y a jamais de mauvais troupes. Eza katena lisanga bato mabe. Eza ka mokonzi mabe. Si les chefs n'ont pas la discipline. Soki mokonzi na discipline te. Marso da chimba. Makamno soko beba. Chebulu basi. Atanga ndako. Fajiba mtatu mfano de mam. Tango balo moteleka tata pantole pa mama.
tata lati liputa mama lati pantalon wana esili nango yo mama oyo botelaki mbali yo pantalon kaka lelo oyo okende kosongisa pantalon na ye yo molati liputa yo tata mobimba mpe na katata bato ozobima mpenza olati mpenza otelemi liboso ya bato bazoloba batata batali boye boza na makambo kati na bino boloba oyo alobaki ezanga sans effet na kombo na yesu bokamisanga nzambe comme soit toi qui es clochard, lokola yo nde ozotepatepa amène des taureaux. mema bangombe mibali mibale Nunkuwe wakayep. na boyi yo moko Ni Israël. na Israël. Ni mukasheba Jezabel. na moso Jezabel. Nzambe akosa chilumbu. Nzambe akatali kambo. Jilolo eji. Poko yo. Poko une raison. Soko taratina. Nzambe akosa bwana bwana. Nzambe akatali kambo na yo. Jilolo eji. Poko yo. Pikana baba kushiminyina na. Siki bako soma kambo. Nzambe akosa bwana bwana. Nzambe akatali kambo na yo. Jilolo eji. Poko yo. Pikana baba bintu bye. Soki ya bilona yo. Bengana. Basoba ya nango. Wa moyi mupi. Pona motamba. Jilolo eji. Poko yo. Nzambe akosa bwana bwana. Nzambe akatali kambo na yo. Amba amen. Loba amen. Baba sika mwa baba. Bakomi wana. Malin qu'il était. Muto mayene nenga zalaki. Mumanya l'heure de l'offrande. Ayebaki ngonga ya mabonza. Na chez Israël. Atale sai. Il y a fait l'heure qu'on appelle l'heure de l'offrande. Ezaki na tango maloko benga ngonga ya Kika libonza. yuwa baleke jini. Ne ngwa teke bango. Bobo. Bango. Baji balambul. Babonza nan. Bwadu jende ji. Po ya tango. Il se peut que Eko sala mete. on chika chikwa jiba ja offrande. Loko ezaki tango ya Pourquoi il libonza. les habite? Ouais, c'est ça, C'est ça pourquoi il les a laissé faire. Nde ngwa teke bango C'est basala. pas du coup Nde ozoka à l'approche de cette heure-là. na pene pene na tango wana. Ujuba bilani. Azo sa ngwa. Bino je bien compagnie. Dégagez. Polongwa. Est-ce que tu manya chukutu sambakani ni nzambi wewe? Oyebi tango ya kutaka na Nzambe yo. Ouais. Yo. Non. Te. Arrêtez. Botika. Mpesha iwani ngombe. Bobesa ngombe. Ni wende équipe. Na yelisanga bato. Basa. Bakalenga. Ababa teka wabo nzambi bintu manyana. Bao sena Nzambe na bango biloko na posoto. Wanyi mema. Yanga Nzambe. Keno jule mumala bato. Alela na mabele te. Reconstruisez l'hôtel. Bobandela etumbelo. Bafinga ja alliance neza. Bazongisa alliance na Nzambe. L'hôtel. Etumbelo. Symbole Ndakisa. de l'alliance. Ya boyokani. Recommencer dans toi. Bandela katela Par yo. voir ton alliance. Pona kompona boyokani na yo. Avec les dieux. Na Nzambe. Des témoins de Christ. Ya bazeleka na Kristo. Ubo mwambi le chini. Oyebisaka yini? Mumeye. Na maloba na yo. Awangenzela. Tango kosala nga. Na kosala ni. Awamba. Tango koloba. Na kosala boye. Revoyez cela dans ta tête. Tala yango na kati ya mutu na yo. Ujuwenza. Asali atie. Baloni nkunyi. Baye na koni. Bateka. Batie. Ye mutangile. Ye atali. Basaya ngomba. Akati ngombe. Benze bishapa. Basali nini? Bateka. Batie. Biloko mbeni mpinjeo. Ayeko basikao. Musoko mujima muma. Mboka mmeza ko. Kawene ni maito. Ezana lokote. Muntu ni muntu afinga na munzu. Mutu na mutozo nganda kuna ye. Ente bishapa. Asala nini? Ente bishapa. Asala nini? Alokwela fenya. Ayako sopa wapi? Alokwela fenya. Ayako sopa wapi? Mbwena kwamba chini. Elingo lobani. Memeli. Nga eli. Ngafinga alliance. Nazongisi boyokani. Memeli. Nga eli. Ngakumba jimikyo ya nzambi. Na ukiseti na Nzambe. Entre Katikati choshelu ya etumbelo ni ba gentil. na ba gentil. Balo. Baye. Pinje mulambu. Sika libonza. Ngo wewe. Yango oyo. Mema kujimushile. Ngande na pesi. Pinje muntu ni muntu. Sika mutu na mutu. Angata chichimanka yachi. Aso oyo sanga wana. Alokuteka pa Yesu. Ayako tsaka likolo ya Yesu. Wafa. Weka kajilu. Botango moto kozo. Nzambi asanga na. Nzambe akuta. Besoin web. C'est-à-dire que Elingo. l'eau Mai. représentait Et vraiment, les besoins du peuple. Bossa batu. Kwa sanga na yi besoin yenu. Tango kuta baposa Il bino. va vous répondre. Ako yanola bino. Kaka kukibanyu malabani. Nde la biseki bakamilo biete. Kajilu. Moto Takatulu kafenya. ekitaki wapi? Pachinyi. Na etumbelo. Mvula wakalo kafenya. Mbona na Israeli mobimba. Bon, kajilu koko. Pona moto Ka vise choshelu. e mbona kaka etumbelo. Quand je parle là, Awa na soloba. je suis du haut de la chair. Nazali kola etelo. Mais la bénédiction Kasi pamboli va tomber dans ta vie. e kwa na bomo ina yo. Hajinzabi lusanga na mai. Tango Nzambe yakuta mai. Bantu abaka bai mai. Ale bato basa na mai. Pesha mai. Bato basa na mai. Jimba finga jina mai. Na ozo kisela bango mai. Wewe, Yo. à part milombo. Polo na mbonde Tu ni. veux chef Nzambi chi. O pesa Nzambe susela. Zambie. Nzambe O papa ndi mutu shebu tukuma. o tata na tane si butu ya lelo. Tendele de kutendele. Na ko samela ko samela. Mbaku tuli buntu to. Tango lo bana oza soni te.
tango bisanga tata na tarisi butu na hôtel baka likolo oya soni te obanda kosenga kudini yesu soloba nana bosengi te tata na bino asa esani soka yebi aosera nini ebenezere bokola ko na tebele bongo bongo na tebona na osala litatoli lobi sima mayangani na koti na biro tango na vandi na moni message koti na iPhone nanga na Vodacom tango na tali na moni transfert na moni numéro na lobi eza nani maman azobisanga c'est mon offrande de ce soir. ezali bonza nanga ya poko Je vous ai suivi à partir de Londres. na landaki yo uta Londres C'est pourquoi j'ai envoyé mon offrande. nde yango na tindi bonza nanga Tout avant. na beti wana Look at my bijou. lo 100 Non, mais nous pas comme dire que baka send. bomoni na bibi na biro na bakase Baka send banya mama. poka senda yibi mama wana Moi j'ai toujours témoigné. nga na tatola kaka Mara des Andes. makambo yo Je ne zameso m'attendais pas. na banda ko zela Mais te il me suivait sur les réseaux. kasi banda ko landanga na réseau Chamu kwa chinchin. oye kangi ezani Wewa. yo Kwa ino manyeni. oyebi tete Zambi weba. nzambe na yo Ngili bibi ya bunyu to. azana bikuke ebele te Wewa. yo Ulikachwa kwa tamu ntobe mu kaka kangi mutomba tu na Wewe kingo wakwambia bwana. yo na biso likambo Kwena uvoto. oyo kati Tangi na mujulu. tala na lola Eza malu. salama kaka Aja sangisha Eza nza. nzambe Na shamwa ba muma. ata bisika ko Mai na fatu. maye ko bima Kuyisha. na oteo Toka chisulu no. na to Mema nyano jumvwa. ne kaliso zoyoka Anyinyisha luseni. kutu na to ya zelo Nyawu imana wambani. ye wana telemi alobi Dieu d'Abraham, nzambe Abraham Dieu d'Isaac nzambe Isaka et de qui? ne nani C'est-à-dire que elingo lobete Dieu d'Abraham, nzambe Abraham Dieu d'alliance, nzambe boyokani Dieu d'Isaac, nzambe Isaka Dieu de sacrifice. nzambe ambeka Parce qu'Isaac a été sacrifié, non? po Isaka abonzama kiti oyebi kutilika lolobaka oyebi naoka kuti Théo, bonsoir. Tu es bénéficiaire de la caméra, Dieu d'Abraham, nzambe Abraham d'Isaac ya Isaka et de Jacob. na Yakobo Ça veut dire, elingo lobi toi le Dieu d'alliance yo nzambe boyokani et de sacrifice. te ambeka Et Dieu qui change. pe nzambe Pour azobongola Jacob, hein, po Jacob moi vie aza moyibi transformé. abongoni Voilà, moi, nous, nous, poko mosali na nzambe Tu l'as poko yo malgré ce que tu es, ata ozali ma chance Yesu, makina na Yesu ma chance Yesu, makina na Yesu akui ki la koko. etelo yo Pas d'instant, nous voulons tout moussamouna. tango nzambe ayoki moto asanzoli ye Waouh, nganyao. wana nani asozala Pourquoi Élie ne s'est pas prononcé lui-même? mpo nani Eli alobaki te ye moko Parce que Élie vivait en Israël. mpo Eli abanda kobika kati ya Et Israeli Israël avait péché. mpe Israeli asumukaki Même Élie ata Eli avait fait quoi? asalaki nini Avait péché. asumukaki na ye elongo na bango Nacha Yesu. ata Yesu À ce moment, na eleko moko Kouloukou Abouchou Mouchama. likolo ya kolusu Il était venu pécher. akomaki lisumu Quand il s'est akamulekela. nde nzambe atikaka ye Adjoué dit, ntango abeleli te Père, tata pourquoi mpo na nini Mati abandonné? osutolinga Il a vu son père le quitter. amonaki tata na ye kolongwa ye Parce okima qu'il ye était devenu péché. mpo akomaki mosumuki Bajibambani, bazoloba ete bajibambani, bazoloba ete bajanu kajuluka fueka. ntango moto ekitika Kanomai. emeli mai Kajuluka nze bishara. moto esali nini Kajuluka nze bishara. moto esali nini Kajamunyini. elesuni Ko shankunyi. esikisi Kamina mabu. emeli mabanga Bodo après kajilu. mpo nsima moto Moi ba washa jimutu. bisika wana etekelaki polele Mais vous voyez boachi jibana chinza. eyokani mpo na kanda nzambe asaki Nzali nango boyinayi. nazala asaki nango Wanu mai. ameli mai Munyinyi. alesuni Ninkunyi. alekoni Kumine ni mabu. ayekomela na mabanga Eli wambira tuni ndai. ele lobi na bato bokende Mema ngabantu kumukuni. ngai na mati na ngomba siko Hajumal wenza chifuchike kushika. ntango osali oyo esengeleki esili Weju bwela mu repo. yo ozokɔta na bopemi Wadu bushagila bambi. likambo etikali ya bakambi Jitu kwaji. mokolo wana Peuple wadu kichi. bato bazongaki Elu jubandie kumukuna. eli amataki siko na ngomba Uju matakum ubanda kumukuna. amati na ngomba Bajibambani. bazoloba ete Cette fois, mbala sambo il envoie son serviteur. aotinda mosali na ye Daniel. tala Ele kolonkutu. alobi likolo pamba Daniela. tala Kolonkutu. likolo pamba Daniela. tala Kolonkutu. likolo pamba À la 7e fois. na mbala sambo Tu m'as dit, alobi na ete
namona ninyango parfois l'intervention de Dieu, il faut l'admettre tel que tel. Il faut l'accepter petit qu'il soit. Je vois quelque chose comme une pomme. De quoi? De la main. La main. Loboko. À combien de doigts? Ezana misabiboni. Mochifé là. Na iliki. Mabe chesu mampa. Bapesa ki Yesu mapaboni. Merci beaucoup. Matondi mingi. Ujua mbena. Azolo ba. Ambila kaba. Boye bisakab. Abanda fanyam. Ama terola pu. Wadu mfula. Pom. Ujua nze bishapa. Yosarani. Ujua nze bishapa. Yosarani. Njingala jimu ya beneze. Zobela na beneze. Muntu ne muntu. Muntu na muntu. Aswika mukaba wena. Aga mukaba na yeye. Wadu bahaba ujua kushika. Kwa tekina masala kwa mvula. Mula. Ujua loka. Ezonoka. Mvula. Mula. Ujua loka. Ezonoka. Mvula. Mula. Ujua loka. Ezonoka. Wanode. Siasi. Wanode. Siasi. Non. Wanabitezi. C'est comme une pomme de la main. Ezala kwa liboko loboko. Alabe ndio. Mutezera. Na iliki. Pierre énervé. Petro na kanda. Philippe vient. Philippe akoya. Moi bien de me mettre. Alabe mokozi. De ce côté. Na panzi boye. Un petit garçon. Ezala mwana mbali mko. Ujini mapatano. Azana mapa mitano. Nimeshupa yenga. Nambi siboni. Nimeshupa yenga. Nambi siboni. Lo inai. Boya nango. Pierre du mwambile ni. Petro bila ite. Mapatano. Mapa mitano. Nimeshupa biji. Nambi simbali. Bienze chini. Ekosala nini? Yene bintu minai. Ale boye la ngayengo. Mapatano. Mapa mitano. Ujua mbule jimu. Azui moko. Anu chibula. Kaka buki. Ubafesh. Apesi bango. Bambile bishi. Abina mangoni. Abanyai. Boka bala sikoba. C'est le brisement. Ezako bukama. C'est le brisement. Ezako bukama. Qui amène Ndezo mema. la multiplication. Boyiki sami. Si tu veux la multiplication, So, commencez par accepter le brisement. Bandana koni bakobukama. Sans brisement, Kobukama te. il n'y a pas de multiplication. Ezate na koniki sama. Anu chibula. Kaka buki. Kikai. Nde yango. Faju mwene kele bayi ba bimunjila. Tango mmese pa bayiko limi bali na sela. Tango pese lipa. Faju anu chibula. Tango buki kaka. Kle fasu tangila. Kle fasa tali. Mushindu wa chibula. Lolenga buki. Mushindu wa bwena wa kachibula ijampe mu desert. Lolenga buki mu desert. Ala bien. Mu foto. Kufite. Mukini mo. Asana ba mo. Yobe. Wewe mwana bado jenseka. Somna kama sasa. Mwana se. Wena kayeba to. Zambi. Ukamufika na kuja. Tezonge pala. Isaïe 53:10. Isaïe 53:10. Puissance. Nguya. De sacrifice. Yambeka. J'aime que nous donnons un sacrifice. Nalingi topesa mbeka. Qu'un témoignage toi. Ezali autorité. Anuwewe. Kaka tina yo. Prends ce que tu as. Zo o sanango. Comme sacrifice. Lokola mbeka. Ambilanzambi ni Yebi sinza mbete. Dis-moi quoi le bicole. Na lobi makasi. Ce que j'ai. Ona sanango. Comme sacrifice. Lokola mbeka. Et là. Yango yo. Bande. Mata. Là on ne prie pas. Wana to sambela te. Je sais. Zembo. Hallelujah. Hallelujah. Topusani liboso na yo tomemi mbeka ya masanzoli ya mbaloyembo ya babulami tobonjeliyo zambe na bomoi Kiti na yo Isaya seko bokonzi na yo ya libela yozali nzambe tozoyembela kombo na yo Emmanuel tokumbameli yo mobikisi mokeli ya likolose moboko esimbiko tima ya basa pesa tokumbameli yo mobikisi mokeli ya likolose moboko esimbiko tima ya basa
Merci. Matondi. Eric, nous passons à la 5e clé. Lisez-moi Genèse 8, 22. Genèse 8, 22. Genèse chapitre 8, le verset 22. Tant que la terre subsistera, les semailles et la moisson, le froid et la chaleur, l'été et l'hiver, les jours et la nuit ne cesseront point. Amen. Amen. Traduis ça. Kukuna. Nikunowa. Mashika niluya. Tant que la terre subsistera, le semail Milona et la moisson, Pekobuka le froid Malili et la chaleur, Pena molonge l'été été et l'hiver, na hiver les jours Mokolo et la nuit Pena butu ne cesseront point. Eko Sukakate Sokozo la mukazo betaka makolo na sebo Betana makolo na sebe Betana makolo na sebe Lobana zana mokili Lobana zana mokili Zambi ju kwambile nukuse Zamba msio lelote Hawa mwana nibula bani mesu Tango mwana kama bele na misu Manyeni Yebete Makeng Bas Ni masang Naesengo Kabia kushikato Eko sirate Nijanu ko Ezakaka Mashika ni lui Molungena Mali Nijanu ko Ezaka Lupapa na nukoli Mwape magas Nujanu ko Ezaka Kajuwe ujuka bani bulaba bufita Kasyoso kete mabele leka Kwena musumana kabijuluye ni mashikato Poyo ni ngomona molungena malite Kwena musumana butuku ni munya kabijuluye Olingomona moyi na butute Hikala bini nangu Soke sabongo Mujuamba ni Azolo bete Chakufuka kabijito Na okele suste Chijimutu mshala na hachi O matatini nango C'est de la semaille Eza milona Ce que tu peux faire pour ta vie, pour tes enfants, si si tu veux la réussite, pour l'avenir, s'aimer. Job entrait toujours dans les tabernacles pour offrir et s'aimer pour ses enfants. Qu'est-ce que tu sèmes pour tes enfants?
kolongola makanisi mabe eza na motu mpona bana na yo liboso na nzambe liboso na nzambe qu'est-ce que tu fais pour tes enfants? nini osala mpona bana na yo Comme j'étais à la kidam avec une jeune fille. lokola nazalaki na kirdam na lenge mwasi moko ayebisi ngai te makambo nyonso ekanga biso je vois papa et maman indifférents. naamona papa na mama baomitungisa te tokoli mabala eza te misala maboko eza En te regardant nos parents, na kotala baboti na biso ils ne sont pas inquiets de quelque chose. bazomitungisa te mpona eloko moko Pasteur. pasteur Moi, je suis boulot. bango te moto baza na ndoki Mais je suis boulot. nabi ata baza na kindoki Balé du bébé. baza boti na yo Tu es déjà assez majeur. yo ozalisa okoli Bon, ok, bancaye. po oluka yo moko Chanda chanda. loboko na nzambe Tu emonise pa Tu l'as loué. poko oyo Tu es capable de bébé. soki baboti na yo Kimba kosta mwana bweba to. akati likambo na yo te Kala tutwe. soki oluti na yo Kimba kosta mwana bweba to. akati likambo na yo te Bandulu na mpana. sembola elongo Nzambe muto mwachi mwana. Nzambe muto mwachi mwana. Uju kosta mwana bweba. azokata likambo na yo Mwalu. po ete L'église lingomba est au-dessus eza likolo de nos familles. ya mabota na biso Je parle au nom de l'église. nazomona komona lingomba Le pouvoir de te donner à l'église. puis fopesama na lingomba Kimuju mwana muntu mwe kelezi. Mtezo na mutali lingomba. Kanyulele to. Azobota te. Ubwele mwe kelezi. Akotela lingomba. Ulele. Aboti. Ubwele mwe kelezi. Akotela lingomba. Yanza bitupu. Maboko pamba. Ubeta makuta. Azimbo. La même chose aussi. Eloko moko pe. Tulo lujale. Poko lelo. Umuju mwe benese. Lokola tena benese. Yinga bese. Nazolo Mila uya chota che. Mila kele mabele mose Ibo na bino. mienza se. Kwa estra Kuleji kete. to. Obota te. Kweshi mwanu to. Obota lika moto. Lelo. Lelo. Mila yu ayi. Mila kele mabele. Kumesha Yesu. Lelo kila na Yesu. Ikoseka. Ekatana. Ikoseka. Ekatana. Soyez libérés. Bota la basomi. Soyez libérés. Bota la basomi. Soyez libérés. Bota la basomi. Parce que l'église. Bota lingomba Bamuheshe ji. bapesa iloba Bambani. balobi ete Shuwa suika. okangisa Nichenza mishapa. ekosala nini yo Lelo njinsulu. lelo nazofongola Leyi mabi. maloba mabe Chota che. yalibota na yo Njisulula. nazofongola Mila uyosu. Milakele mabe. Mikwamba. Balabaki na yo. Kujibaraka kueba. Balabaki na yo. Kujibena mwayi mubi. Na batamuta Lelo. Lelo. Njindisha chanana. nakomisa pamba Mauvais sort. malolosa mabe Mauvais sort. malolosa mabe Kujibena muchisalu. Ouais, bato wewe. Bela hamagaze. Babaki na magasin na Bela yo. musante Babaki we. na sante na Bela yo. habana be. Babaki na bana yo. Njindisha chanana. nakomisa pamba Mukola mwa buloji. Uyaki ndoki. Mwa masama. Ya makono. Mukava munda mwe. Wakati na yo Onode. siasi Tant que la terre subsistera, kino mabele ekozalaka il y aura toujours ces mailles. ekozalaka na ntango ya milona C'est par le semail eza na nzela ya milona que nous cultivons jusqu'à présent le maïs. oyo tokata bilanga masango kino lelo Bantu bavo avante tout. na bato bayaki liboso na biso Kaba baseme matala to. soki balonaki masango te Katuma ko matala to. tolingi tozwa masango te Na shewe. ata yo Kuimwaza bien pelele to. soki osali bolamu lelo te Bana beba malaba. bana na yo lobi Kaba ko tamara bien pato. bakozwa malamu te Ujumu na bantu moso de monjela. ozomona bato nyonso baza na nzela Bakaba lo baka palusa. bayeba kosenga bisengasenga oyo Baje bachimbaka na. bayeba kobeba oyo Parfois mba hérité. mbala mosusu basangolaki Mibi ya pali jibabu. masumu ya bato bauti na bango oyo basalaka Aya mwata twenda muko abo. akende pa ata na ye mosu Mwambile ni. ayebisi ete Kafuta tweba ne bintu. ntango tano ezalaki biloko Vutangira bantu. abanda kotala bato Ya mwata twenda muka ju. ake pata mwasi Tatu basoka ngifata kumbe. tata na bino abenganaka bino na ndako Kumuna bato bakaba yenga yenga. ndenge ezomona bato bakoyengayenga Ngocho chanza. sime na loboko Mwambile ni. yebisa ye Kuna mali mpalelo. lona makambo malamu lelo Wa malaba. po olobi Bana beba. bana na yo Basangi shipu. bapambwama Mwambile nako. yebisa ye bongo Mwambile nako. yebisa ye lona makambo malamu lelo lona makambo malamu lelo po ete lobi Havadoka wambulisha bantu. ntango tolakasa banda kosunga bato Havadoka wambulisha bantu. ntango tolakasa banda kosunga bato Bakusale luselela. Yakobali azobalela. Bakujishujisha. Yakolesa olesa. Bakuvana vwajika. Yakolesa olesa. Kava manini. Ayebeki te. Wani bukwata. Likambo kanga. Bato abali bangakwina. bato bakolobela nga te Est-ce que bantu tuboye mbwani bwe bamena. bato bakotaka na likambo na yo kutu Wakajizole nkayepa. omibendaki yo moko Bantu bonso bana bene buloji. bato nyonso bakomaki bandoki Kweba kumbe lyo mutega garda ko. na ndako na yo otie basinji Amuntu kufika amba jina jena. mpo moto akomi aloba komona Kula ye masinzambi. oyo abatere se zambeti Hakanye mabuloji hapo. ntango ozokima kindoki wasi Simukoni bene buloji. yo okolaki na bandoki ti Ya yeba ni buloji. yaye na yo na kindoki Kimu kupisha we bwachi. apesaki yo te mpo nani Kakweba ni buloji. Poko na yo na kindoki Kimu kuja bwachi. aliyaki te mpo nani Kimu kuchimba na bwachi. Abepesaki yo te C'est mpo nani maintenant que tu as eu conscience. eza nde siko oyebi Wamukola bwa Yesu. yango ye na Uka yesu uchi na buloji. nde okomi obanga kindoki Bajinga. badinga Bon sumbanyi. banso bazali yanga Pourquoi la semence? mpo na nini milona La semence, kona c'est la garantie pour l'avenir. ezali garanti mpo na lobi Mila mwito na mwabe wai. mabonzabonzaka awa C'est une garantie. eza garanti Jima juju filage. di moko pesa Dieu protégera tes enfants. nzambe akombatelaka bana na yo Namba sio sujibai. bisika nyonso bakolenga Mutu lase. akelasi Ni munjile. Na nzela. Nzambi na balamu. Nzambe Ki kwa akombatelaka. bilo mbuto. Eza mwana Parce mwana que Pwete. la protection. Nzambi mumute nzambe ati yango Ujima. na moko na zomi Kanyo kono filage mato. asi ozopesa moko na zomi te Mawa. mawa mpo na yo Et sixième clé, mpe fongolo ya 6
Non, je ne combine pas, allons-y. Non, ça c'est token. Sixième clé, la louange le kumu et l'adoration. Pourquoi la louange? C'est pour que les anges viennent en renfort. La louange, nous invitons les anges en renfort. L'éternel, sauvez-moi. C'est sa puissance qui descend. Ce n'est pas ses caracas qui parlent. C'est le micro-émetteur qui est dedans. Par sa puissance. Quand j'ai acheté ces micros, ce n'est pas en vain. Au milieu de la nuit, na elobe kumba na matongo kumba ekomi boni to langa ye na boloko na yo ekomi na bakumba boni na mpasi ya kosambela ya kokumbisa nzambe ozokumbisa makambo ebele. Psaume 149. Psaume 149. Haji Samson mujibwa. Tango Samson zakata libanga. Bantu hambele ba mwinjila. Bato libanda ba osela ye. Ujwambele bantu mbangindira ba konshifa. Azola bato ba osela ngapona kubomanga. Walo mpinjenga fungiji. Posika wana lembani. Shela kujina makanda. Nasuna makasite. Ujwa adore nzambi mujibwa. Azokumisa nzambe. Yobeni wewe nzambi. Alobi nzambe yo. Kwena mwa konsungijila. Oko bikisa ngate. Kuchanza cha bantu. Na loboko ya bato. Wakulekela. Potika. Nkuluka. Nakweya. Mfoko unyota. Nakufana posa mai. Haji nzambi mvoni. Tango nzambe yo kiete. Il m'a adoré. Akuma melinga. Nzambi wa mupeshima. Nzambe pesikwe wa. Après mujumwe. Sima musalo yo. Mwaba wansu wikana. Pesikwe no sokosala. Hawa adore nzambi. Tango kumela nzambe. Nzambi akuitapa. Nzambe ya mayo. Et la dernière clé. Pe fongo la suka. Je dis c'est la prière. Nalobaki c'est le sambo. C'est la prière. Et ça dit le sambo. Lobananga. La prière. Le sambo. Eric. Philippiens 4, 6. Philippiens 4, 6. Essaye un peu vite. Parce que mon temps touche à sa fin. Ne vous inquiétez de rien. Recommence. Andela. Ne vous inquiétez de rien. C'est maintenant le boko. Yebise malobana. Yebise makasi. Ne vous inquiétez de rien. Ok, allez-y. Ne vous inquiétez de rien. Mais en toutes choses, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Amen. Amen. Mon père me disait, à l'époque où les nègres ne connaissaient pas la radio, un missionnaire protestant, après il y avait un montre 8 à moi. Mais autour de ces messieurs-là, il y avait des évolués.
lenge mobala tie radio wana bana lelo bazali bakuma be FM batikali na FM fréquence modulée na fréquence modulée nous à notre temps biso na leko na biso il y avait première bande ezaki na première bande deuxième bande 41 mètres 31 mètres 31 mètres 31 mètres on savait manier la radio toyebaki kosalela penda radio mopika eza bongo bana lelo bayebi yango RFI 13 mètres na 13 mètres Dechuel 17 na 17 La Voix de l'Amérique. La Voix de l'Amérique. 31. Na 31. Oui, parce qu'on voit un bouchement. Sur une voie bouchement. 41 mètres. Na 41 mètres. Mais tu vois, ma radio, mon sang, tu sais qui na radio na tango wana. Mikala puissant. Ezaki nguya. Et à ce moment-là, on suivait les informations. Na tango tu bango na sango. Tu banga mo 17h30. Tu bandi na 17h30. Avec Canal Afrique. Na Canal Afrique. RSA. RSA. Tombokako. Tolongo wana. La Voix de l'Allemagne. La Voix de l'Allemagne. Tombokako. Tolongo wana. Berlin International. Berlin International. Tombokako. Tolongo wana. La Voix de l'Amérique. La Voix de l'Amérique. On parcourait toutes les radios du monde. To banda ko yoka ba radio no somokili. Et on avait l'information. To sala kina information. Bana lelo. Ni kasika mo match. Na ba kasika na matoi. Baba tekele FM. Ba tiri bango FM. Conséquence à FM machine. Conséquence à FM ezali. Pas du boile mulubuwa. Tango zokota na lubuwa. Du wenze bishap. Makelele kaka. Esili. C'est ça la différence. Ya wana bokese. Entre fréquence modulée. Na fréquence modulée. Ni short wave. Na short wave. Onde courte. Onde courte. Onde courte. Onde courte. Ujuku mamujulu. Ezo beta na lo. Ukuma habulo. Beti na se. Na shamu mai. Atana mai. Ujumuvu. Oyoye. Kaju fréquence modulée. Fréquence modulée. C'est tout droit. Ezaka boy. Yemu sanga na mukunda. So ko tingomba. Atremina. C'est ça la différence. Ya wana bokese. Entre menja muntu. Asita mama za muntu. Na makanisa zambe. Menja muntu. Makanisa muntu. Adi tout droit. Ezabozo. Koma sanga na mukunda. So ko tena bomba. Esuki. Kaju menja zambe. Makanisa zambe. Aja kuma mujulu. Ezo beta lo. Akuma mumali makona. C'est comme ça avec Dieu. Ezabongo na zambe. Kwena shubi umvoto. Ozoka mukute. Ozo kutengo. Buchi muna na radio mboka mbele ngwambile. Soki na ngite radio na biso na biso. Somba fuka mushala. Ulima batoka mbano eza pinjewo. Uvandia oyiba mindele basali bino. Ndumshana bo magnétoscope. Okomino kola magnétoscope. Mawa. Lecteur wa CD, ama lecteur wa CD. Okomino kola otobenga ga DVD wana. Ah. Ujana wela CD. Ocheka CD. Ujine mbotano isatu. Ezaka na babuto misato. Play, stop, eject. Na check. Kiju manya kwashi. Ndio yebi. Miko abiyo sokwe no manya. O miso yebi lote. Fajuki CD. Tango CD siri. Eject. Watu. Abi asansi. Okoti musu. Chinganya fa. Nini yo? Play. Vi muje mokaji ukabulo mwenza bu robo wewe. Bomo imo motelo la robo yo. Ce qui t'intéresse dans la vie. O itekele na bomo yi. Bwantanga bikafa. Tango la mokia. Jingoma. Na osukola. Tango na osukola. Na kende wenzi. Afika muchisano. Na sali wenzi. Ngaji maleo. Na le maleo. Na le maleo na po. Na zongi. Na la. Et c'est ça la vie. Ya mwana bomo yi. Tu ne peux pas songer à autre chose. O kanisa baka mususu te. Pinjewo. Sikawa. Anu mwambi bwamu. Taka nenga ole bwana. Radio jufu. Radio itikale kimbe. Baba kambile ni. Wazabi sete. Mutoge mukushim. Mundelo akosiwa. Mukupesha chintu chifu. Apeso leko kufa. Chafu. Ekufi nango. Kali baku regretter. Elinga mbala yoki passe na motema. Yoki passe na motema. Ana betu souvenir wanya anu pinjewo nyamo. Ande ko souvenir na kasika yo baby. Tout le monde tu na radio. Bilenge bakena radio. Mokola moso moto moko yeko tambo. Atuni ete. Radio we. Radio zawa. Mofwe. Ya ikufa. Mofwe di bakay. Ikufa nango ni. Sibaye nente. Bakena nango. No. Babide bare nente. Yesa ngo baye nango. Bare nente. Baye nango. Bateka mwa baba. Bache wana. Au ya muchisalo. Wana kena wenzi. Usumba pili. Asome pili. Wucho washi. Yo sabone. Takamba. Kamule pila to. Afongole ba pili. Well. Ache. Ukangula kwa. Aperisi wana. Badiba kushima chana. Baso kosonde pamba. Zambi kimukubenga to. Zambe aboyote. Kwena mufoto. Okufite. Kwena muchimba kana. Obebite. Wewa. Yo. Charge vonenda. Lotriko sangi nango. Kuju mwenze bishafa. Nde sani nini yo? Charge mwenze bishafa. Lotriki nde sani nini? Nako ni tablette yo. Tablette oyo. Bon, ku produire ibinjo bingenze nende. Po esala makamano sana nango. Il faut qu'elle charge. Il faut être dans le lotriki. C'est ça le rôle de la prière. Yangwa na musala lo sambo. Dans ta vie. Na bomo ina yo. Mon tombe de calculatrice. Kati ya wakarakitse zali. Wa même ku kenze la. Pona sala lango. Il faut qu'elle charge. Il faut être dans le lotriki. Kajoji mwanga temilombo. Na soso mabondeli. Oui, nous chamo application. Okomisa ko application. Mabondeli les applications te za loteliki. Je suis à la fin. Naza na suka pona lelo. Merci papa.
Qui peut en quelques minutes prier pour faire connaître à Dieu ses besoins, connaître à Dieu ce qu'il pense, lui remercier. Pendant qu'on chante là, prie, adore, fais des actions de grâce. Salam, mais c'est la beauté. Come on. Ok.